Moi vide mouke salamaki mingi boza ko benga ba téléphone natina ete ya solo ko senga bolimbi si pamba te moi vide mouke salamaki mingi boza ko benga ba téléphone natina ete ndenge nini tozo mona susu babiloko ya kitoko to ebongisa kabiso yangwana na tango yo ndenge na siliko loba to sengi bino bolimbisi lelo oyo tokutani na kati ya paroisse ya Kimbangiste poete toko koyeba mabomba minini oyo tozana yango na tango oyo esika nyoso bozwami ezala na pokwa ezala na buteza na moi nga na preferika na kupea bino bonjour ya solo nazali na papa pasteur nganga nzambe mutambu si munene na kozala na mwami tuna ya kotuna ye na periode oyo tozali na likambo oyo bakimbangisi baza kosepela na yango na yango na kotuna nanu ase presente bongonde na koleka na mituna bonjour papa pasteur. Bonjour papa journaliste. Bandeko baza kolanda yo mokili mobimba. Na lingina no se présenter si matoko leka na mwa mituna mibale. Komo na ngai reverend pasteur Pierre Diangangu na zali pasteur responsable ya paroisse de Londres awa na mboka na Londres na Grande-Bretagne. Merci na balandi bino nyonso na kasi boyoki azali moko kati na lingomba oyo ezali ete mituna tokotuna tokozala na onesengo. Papa pasteur mutuna nanga ya liboso ya ngoyo bino bakimbangiste ane otokoti 2018 bozane sengo bokomi koganga o ane suki ya papa ya ngenda o ane suki ya kimia o juste vraiment ezali nini na ne oyo oyo bino bakimbangiste bozo sepela pe bozolo baite ko sepela ngo ezana tina pe ya mokili mobimba okoyiko yanulela biso papa pasteur na bandi nanu na mutuna nayo olobi mokili mobimba soki na lobi bongo ezali te esali mwa parallélisme namba e oyo batuna mokili bayebi bandeko na ngai toyebi na ndenge histoire biso nyonso tokendaki mwa ndambo ya classe bayo pe tokendeki te maasi toyokaka ke baguerre mondiale ezalaka mibale ya yambo ezalaka de 1914 nde place guerre ebandaki e na 1918 nde place guerre eyaki kosuka e na 1918 wana esukaki ndeni pamba te basinyaki oyo babenga armistice donc bato oyo bazalaki na kati na bitumba bayokani babi efo totika bitumba yango ezalaka sinye na 1918 e na 1918 wana mpe tata diangenda ye alati nzoto ndenge papa Simon Kimbangu alobaka na 1918 na 1910 pardon ete ya solo na kobota malisusu na 1918 donc papa Diangenda ye wana sikoyo uta abotamaka na 1918 lelo sali 2018 et sali bongo 100 ans depuis ye alataki kazaka ya Diangenda atiki kazaka ya Simon Kimbangu oya 1921 donc Simon Kimbangu na deuxième venue na ye alataki kombo ya papa Diangenda Kuntima. Merci na balandi nyoso na kanisi motuna liboso boyoki ndenge papa pasera memi biso na mozindo. O balubi na mozindo. Papa Diangenda ye wana kaka papa Simo Kimbangu. Donc papa pasera 100 ans ndengo limbo leli yango. Tangu gere sila kikime kotaki ya botamaki. Yango na mozako benga ne o ane akimia ya mapambo li. Yango solo ndengo lobi papa journaliste pamba te tangu ya botami. Kimia ye na mokili. Après 100 ans, oui, y a un babengi na français centenaire. Na sima 100 ans na toyebi na biso bakimbangiste nzambe asalaka toujours eloko moko oyo ya mabomba minaye. Ezali sengo mingi po na biso pamba te toza na ne akimia. Tangu 1918 lobi ndenga na lobi kimia yaki na mbulo pe kimia ya. Toyebi ke toza na kimia donc makamwa kitoko nzamba ko bongsela biso na mbulo ya 2018. Merci na balandi nyoso tune de celui koloba papa pasera za kati na biso poto ke ni mwalo mbango tango ezalaka tango mais papa ya ngenda yango papa ya ngenda yango na kati na lingomba oya bino asalaki nini asalaka nani popa mbato lobi tango abota mi na yebite papa ya ngenda yango abota ma papa pasi mo kimbangu asalaka nani asalaki nini na kati na lingomba oyo ya Kimbangu. Merci papa journaliste na bayo ba bengite biso to benga papa Diangenda le bâtisseur na français ali mutungi papa Diangenda to benga ke mlongi le professeur
pambate ye mutu ayeki kokundola ndenge tata Simon Kimbangu alobaki aye kokundola makambo ebele oyo biso lo poso moindo tozalaka vraiment nakati na kobunga to yebaki te papa diange na ye mutu atongi lingomba oyo 1921 papa Simon Kimbangu bani musala ezalaki musala ya guérison miracle na makambo nyonso na ba prophétie asali makambo ebele tangu na ye ake kosilisa ngo na prison tata diange na le razu musala abandi kotonga ndenge boso mona botozaka na ba hôpital tozali na ba école tozali na ba paroisse nyonso wana eza œuvre oyo papa diange nda asalaki tangu azalaki na bon moyi. Donc yango na tobengi ye bâtisseur natina na ndenge tobengi ye professeur atali biso na mozindo motuna na ezalaki mingi mingi papa journaliste moto moindo uta wapi soki motuna na yazo tuna pote azomona mokili ndeza kutambula azomona mokili mumba esika loposo moindo azali loposo moindo azali komiyebate yango na ye ayaki kotalisa biso te solo loposo moindo ezali premier créature nzambe tango asalaka moto azalaka moindo adam azalaki moindo eva azalaki moindo tango nzambe atie bango na kati na mokili babebisaki yango moni te ya solo biso loposo moindo basi ye kati na biso tokomi la race la plus négligée pome te lisumu yango eyaki kati na moto ya liboso nzambe akelaki oyo alataki loposo moindo nde yango wana me na bo nzambe na mawa na ye bolingo na ye aye kopesa biso alobi bana soki tosengi bolimbisi wana te oyo adam na eve loposo moindo bokozala na esengo te loposo moindo bokobika te loposo moindo bozalaka na pasi ye apesi biso nzela tosengaki loposo lisumu ya adam na eve nde atalisaki mpona nsima ya lisumu wana makambo ebele koya mpona koluka kimia mpona koluka esengo na bino loposo moindo esengo mpo ya kati na mokili momba mpe rase momba ya mokili. Merci, tozane sengu na balandi nyoso tu. Ya solo tosiko yoka papa pasteur a koti na kati na mozindo po relaxa biso mai papa dangenda asalaki. Bekol toyebi yango ba université bandaku ba makambu ebele ebele. Na yango po tosukisa papa pasteur. Na centenaire oyo bino bozo sepela pe biso pe tozo sepela pa matia za mukili mobimba. Na ngai pelika moyo lobi na tira na poso moindo ngai pe na za na kati donge sengu ya biso nyoso. Mabongisi nini obozana yango feti yango ekolekela wapi? Merci papa journaliste. Feti ekoleka bisika ebele te. Eza na sika moko ka feti ekoleka. Papa Simon Kimbangu kiangani mokonzi ya lingomba o ezali papa Simon Kimbangu na troisième venu na ye abengisi biso nyonso tokene na nkamba Yelusalemi esika feti wana ekozala. Donc makambo ya minene koleka kuna mabomba ya minene koya kuna. Donc biso nyonso tokozala na nkamba papa journaliste. Merci na kanisi papa pasteur na pokwa lelo tosilisi na biso na zongi na bino bandeko balandi mituna bozaki nango posa boko koyeba nde yango na papa pasteur akotili biso na mozindo me tokokozanga pe mama to tata mususu te pote ezali bisengo na tina ya centenaire papa dangenda yango wana na pokwa lelo na tiki bino nanu wana bye bye bino nyonso tu na Eveil Kimbangiste. Kobalandi obolanda ka toujours bozaka fidèle na mission Eveil Kimbangiste ndenge na seliko lobana bino ete na tina ya milulu oyo eza na kati na lingomba ya Bakimbangiste ya centenaire tutozala na papa pasteur ameki kolimbolela biso na mwatangu moke tozwi susu mama pasteur pamba te Yesu azali moko kati na basali epi mwana pe papa ya ngenda yango tingito yeba nini oyo Bakimbangiste baza kobongisa mama mbote na yo mama mbote papa journaliste okoki ko se présenter ozali nani komono nani pe na moni olati maputa ya vert blanc na lingomba oyo ozali nani pe osala musala nini naza mama pasteur naza mwasi ya papa defunt papa Yefa donc merci bandeko na sibino boyoki azali mama pasteur alors kombo nde oyebisi biso te mpo ete bato bakokoyeba ntango olobi déjà defunt papa bato nyonso bazotala si bayebi me kombo na yo nani kombo na nga ozango pangi félicienne. Merci tosili koyoka mama ndenge alobi mama ndenge natuna motuna namoni bino Bakimbangiste boza na esengo na 2018 bokomi koganga centenaire yango ya nani et puis ntango bozoganga centenaire eloko nini komemela biso na centenaire tokosepela na 2018 eza centenaire ya papa diangenda
y a le troisième fils, il y a papa Simon Kimbangu. Donc il y a Botamaka na 1918. Donc il y a bi ke bitumba e bandaka na 14 et silaki na 18 na mbulo ya Botamaki. Pona biso eza esengo. Donc 2018 eza esengo, eza centenaire. Lokwa ya memaki pe na 1918 pona biso to monike akomema biso pe kimia na 2018. Ta mokinde nge ningani. Mboka na biso moko nan. Donc kimia eko uta na ye. Po ya za nani mokonzi ya kimia. Merci na balandi nyoso tu. Mama talaka na kamera ba mona yo vraiment lab nozo limbule la bango. Mais il papa d'angenda kimia ningo lobby. Asalaki musala nini? Période azalaki kati na mokili. Na kati na lingomba. Azalaki nani? Asalaki nini? O ezake lelo oyo peut-être mokili za ko mona, pe za ko yeba. Asalaki nini kati na mokili? Papa d'angenda za mutu oyo atunga ki lingomba. Dosoki papa na ye na 21 a pesa kikaka alaika ka makambo ya salaki ba flama bakangaki ye batinde na Lubumbashi me ye mokolere ya ye aza batisseur ye muta tonga ki lingombo na maboko na ye asali makambo ebele atongi ba ekola atongi ba opito atongi asali ba makambo minene minene na kishasa. Donc soki zakaka na kishasa bato so to kishasa ba yebi dyange na soki zana ni ndenge atongaka mais pas seulement na kishasa mais na ba province na ba mboka so tu kimbangisi mesike ezali hôpital il faut zala école il faut zala. Donc eza ba ide na ye apesaki hein ti siko ye azali susu te mais eza ko continuer yango to ko continuer na ngoti lelo yo bo yango na pona biso aza bâtisseur. Merci na balandi bango no supposa ko yoka ete papa d'angenda azali bâtisseur ki bâtisseur na ye ya lingomba pe ya mokili ndenge mama asili koloba to yebi ba evro nyo so tu papa d'angenda asalaki me lelo oyo mama na lingina tuna ye papa d'angenda tango azalaki esina ma o ateyaki mokili ndimelaki ye to Congo to Afrique mobimba lelo oyo ro ya nula biso ndenge nini na mwa isika wana. Mokili ndimela ki ete, mokili okike ndimela ete, bon, nga moko, soki na kanisi yango, na ye bakate pukwa mokili ndimela ka ete. Paske ba flama, lukwa ba zalaki iwa anana na mboka. Bango batu ba kumbataki papa Simon Kimbangu, ba kangie ba tindie na Lubumbashi, akeye na boloko kuna sali 30 ans. Me lere ba tindaki yekuna, ba tindaki na ideke, ake ndepo lingomba ekufa. Malheureusement pour Nabango, bipai batinda tinda ki batoa ba relégué nyoso tu wana bango bakendeki nde ko hein kwatiser moto pour na lingomba e panzana siko lingomba e panzana na mokili mobimba pour na evro wana ba flama ba salaki erreur wana bango ba salaki ke batinda bato na ba na musika po ba lingombe kufa me lingombo lie kufa e yende makasi me papa diange na lera ye e komi tu na ye ale a continuer kaka na elawana ala musibato na matei surtout na matei pe na ndenge ya kosalela asali nyoso tu oya kokaka sala mais bakokaka ko ndimela ete po bandimela ka papa na ete ba ndimela ende ene. Merci maman na support ke nena suka to ko kosilisa na kati na television tango ezalaka mukuse na yo mama pasteur. Nandeki mungumbo fete 100 ans oyo, centenaire. E loko nini oyo bozo bongisa, to na mokili, to na bino moko, po feti oyo ezala malamu. E pui feti yango eko leke la wapi. Eko zala nangona ba peibi, sika niso batu bazali, ubiye eko leka na nkamba, ndenge na yoko nkamba eza sheje. Olubi nanga nini na likansi wana? Feti eko leka na nkamba, eko leka na kishasa, eko leka bisika nyoso tu o eglise kimbangise zali po bato ba sepela centenaire. Kubongisa onto bongisa neni. To bongisa ka nenge ba fete bonga bongisa ka fete. Bo pesi mwa mbongo muke muke. Biso bato nyoso tu ba yiba kimbangise ba pesa mbongo. Ba saka tintani. Kukongola mbongo, kusomba biloko, po na kusepelisa bato. Bino moko bo kusepela centenaire na bino. Biso moko to kusepela centenaire na biso. Ba to invite pe bato bako ya kusepela na biso.
baye boba okende na kamba bakena kamba boba osuka na kishasa basuki na kishasa donc eza eza fête moko ya munene donc il faut ezala partout église ce que zoami centenaire ko salema. Merci na kanisi to comme na suka to yoki mama pasteur maya limbole libiso na tina ya bisengo oyo ezaka ka ya bakimbangi c'était eza ya biso nyoso mukini mubimba one musala papa dangenda asalaki. Merci mama na to sukwisi na biso wana apokwa elamo. Yangon na sila ki kono. Ngai jangenda na lobi. Nako pesa kabo koni na ba oyo ngai na pona. Ofinga, ocholinga, sika toko tala na niye lobe. Ngai jangenda na lobi. Pesa kabo konti na ba oyo ngai na pona. Ofinga, mocholinga, sika toko tala na niye lobe. Bangu na lobi nako pesa kabo konti na ba oyo ngai na pona. Ofinga, mocholinga, sika toko tala na niye lobe. Yeah, boy.
ba ya solo esengweza lika katango nyosu na balandio nyosu boko sepela kapona kolanda evei kimbangiste. Encore une fois, na sengi susu babolimbi si pamba te ba telefone benga maki ya mingi ete mikolo yo tozo mona susu emission te ya ngwana na tango yo tozana bino ni tolobaki tango nyosu. Na mukolo mwalelo tokutani awa na kati na paroisse na likambo ya kitoko ezali epai ya bakimbangiste. Mesoko tali likamona malamu ezaka bakimbangiste teza biso nyoso mukili mobimba. Na yangwana tokoyoka mwa muke mabomba mi mwa ba témoignage mwa makamwa mike sir likambo ya centenaire o bakimbangiste ba telemeli ne sengo nyoso tu ane oyo. Na mupanzi na ngai nazali na mama na kupesa mama mbote ako se présenter. Bonjour mama. Bonjour papa. Ya solo mama ndengo silikolo ba ndenga silikolo ba na olingo se présenter oyeb sabiso kombo na yo nani na lingomba oyo za nani misala nini onyoso yo salaka na lingomba oyo simande tokolanda mwa mituna. Na kombo ya tata mwana pe tata mulimo santo. Kombo na ngai mama Pauline Mbwita. Na zali mama diagonese. Diagonese responsable. Nazali pe mwana ya Koreki. Nazali mama presidente ya Koreki awa na Grande Bretagne. Nakanisi boyoki munene ya mama ya misala na ye. Oya sala kana kati na lingomba oyo. Totantu kokota na mituna oyo ya papa ya ngenda elike ezali ete eyano kitoko ezali ndenge ekozalaka tangu nyoso. Mama bino bozana bisengu bokumi ko sepela centenaire ane ya kimia ane ya mapamboli. Centenaire yango ya nani? Merci mingi papa journaliste. Centenaire ezali ya papa Diangenda Kuntima. Oyo to bengi ete mokonzi na kimia oyo ayela kibiso kimia na kasi na mokili. Yango wana tozali ko bongama, tozali vraiment ne sengo makasi pona ko sepela na tina ya centenaire oyo kozala le 22 mars. Merci. Kimia oyo yaki nango ya ndenge nini ewuti wapi bana mukolo nini? Epuyo lobi le 22 mars. Le 22 mars oyo data ngwe lakisi nini? Le 22 mars yango nde papa Diangenda Kuntima akokokisa 100 ans. Donc biso tozali ko se préparer pour na centenaire wana. Donc tozali nango ne sengo makasi pour ete ye ayela kibiso kimia. Toyebi ete boye na bongo na kasi na mokili nino elekaka. Toyebi bitumbo ezalaka ya 14 et 18. Papa Diangenda na kobota manaye ya yako kosilisa bitumba na kasi na mokili. Kimia eyaki pe esengo. Banda kimia eyaki no lelo yo tozali na kimia bitumba oyo ezalaka na tango wana guerre mondiale ezali lisusu te. Ya solo bandeko batata ba mama balandi na kanisi bo yoki kimia o lelo bakimbangisa bazo sepela esika nini ewuta. Nana yaki nango papa Diangenda réponse si bozwi. Mais papa Diangenda ngo tango ezalaki ana mokili. Misala nini asalaki? Azalaki nani na kati na lingomba ya kimbangiste? Papa Diangenda Kuntima asali misala ya ebele. Ebele ya koleka. Ngana kolobela nanu na tango na biso ba bilenge. Biso ba bilenge tozwi formation ya makasi epa ya papa Diangenda. Na ba retraite spirituelle, na ba colonie de vacances. Na tango nyoso na ko mema biso na nzela ya tata Nzambe na ko talisa biso Nzambe azali nani parce que toyebi ye wana kaka nde mulimo santo ye wana kaka nde tata Nzambe. Mama outo pikola le kamomoko lobi ye wana kaka mulimo santo ndakisa nini loko nini lakisi ye wana mulimo santo bo yeba ki ango avant ou bien kaka ndenge ye moko ye avanda ki kati na bino ndenga afanda ki na kati na biso to sosola ki etende ye wana mulimo santo. Bambate, oya talisi biso yalikolo. Yalikolo ndenge bozo yokake, letret spirituel wana ezalaki makambo ebele. Don makambo ezali ebele, bele, bele, mwa eto kokokene na nyonso ezali te pambate, tango ezali mokuse. Bambate, pai na biso, okomona papa Diangenda, aye komona nana yo. Omona ozalaki na maladi, ozali susu na maladi te. Okomona zako lakiso makambo ebele. Yango wana nde to sosola ki na bonzambe na bango balata ki bonzambe na kasi na bango na kotalisa biso oya likolo. Na mukolo mwa lelo toza komona oyo nyonso tozali komona toyeba ki yango pamba te papa Diangenda azalaki tout le temps kolobela yango na tina mokili na tina meme ya bamboka na biso
ya wana toyebete ye wana nzambe ye wana molimo sante po tazali ko lakisa biso oye bombama oyo batu ba yebite oyo pe batu mususu baza ko yebate kino lelo. Merci maman Selo nengo silikoloba mais evangile papa dangie na kati na mokili bato ba peseke ba qualification e bele ba bia zaki nganga nzambe azalaki magicien azalaki mutu ba nkisi mutu ba rose croix na biloko wana yo lelo telemi devant ya kamera bazo ko lando bango nyoso et ce biloko wana ezalaki ya solo. Papa be, papa journaliste ezalaki ya solo te omoni likambo soki eza ya malamu ndenge balobaka manga soki eza kotela na kati na nzete bakubambango mabanga eloko ya mabe bato bakundimaka yango noki oyo ya malamu ekozalaka tout le temps na kobundisama ndenge toyebi mayemalekaka na nkolo Yesu mwana nzambe Maria azaki koloba na oyo ya likolo me bato bandimelaki ete papa Simon Kimango aye me bato bandimelaki ete ba papa na biso misato baza kotalisa biso moto andimele te papa dianye na tangu nyo sasaki koloba mwaye sito na mboka na biso mwaye to sosola ye to ye ba ye to landa to salela izalite lelo yo ya solo mingi to komi koloba soki to landa ki papa dianye na paske makambo ebele zali koleka na ba réseaux sociaux amsusu ope baza bakimbangise baza kotala nzoko ande alobaka ne makambo aboye bazali ko lamuka même biso moko na kati ya ndaku omona na tango wana papa yangi na za ko loba na ba age na biso zaki na bana miki to komona ngoka ndengwa mais lelo to komona ndo kwande papa il fallait vraiment to kanga ya ta na nzoto même to fanda na ye esika moko banda tongo ti pokwa voilà ki saki biso ba secret e belé oyo to kokwa ko loba lelo te to kokwa pe ko silisa yango te. Merci na balandi na kanisi boyoki tango za tango pona kosukisa mama na mwa mokuse totika na minute ya kotanga na tina na centenaire nini oyo boza kobongisa preparation nango eza ndenge nini fete yango ekolekela wapi na tina na centenaire tozali kobongisa boye pona kopesa papa na biso lokumu yango wana tozali kobongisa concert moko oyo kozala ya munene le 3 mars pampate azali papa ya lokumu foto pesa ye lokumu fo mokili ye bayete ye wana nde molimo santo limisanga papa journaliste mpona zonga mwa mokie nsima nalingi kopesa témoignage ya mokie mpona papa ya nyenda oyo biso toviva nango oyo ngai moko na viva nango alors papa ya nyenda tangu biso tokendaka na plateau de bateke na plateau de bateke tangu tokomi kuna tokendaka faki na koreki to komi kuna papa lobi na biso babengisi biso na paroisse moko baza bakimbangisi te ezali kaka kota plateau kuna bongo to kokende tongo etani alobi ba jeune faki koreki bino nyoso bobonga malobi pamba te tozali na invitation tongo etanaki to bongami toza kozela papa banda kota na ndako azobi mate papa banda koti na ndako azobi mate talaka na tango wana biso bilenge ndenge nini kuna le mususu bazozela biso papa bima noki miteme komi moto moto nzoko ande na bonzambe na yasi ya mona kilikambo epai oyo babengisaki biso basi babongisaki piège ya munene ke bana ya papa Simo Kimbangu bakende kosala bango mabe tangu papa abimi na ndaku papa biso nyoso nesengoke wito ko matami tukato zokende papa bengi biso boya mbala moto moni likolo komi mwindu mwindu makasi le ache maboko likolo boye mbula ye nana mona mbula ndenge wana te ba o ba yebi plateau de bateke na place paroisse na biso ezali maye koma ikosuka biso na loketo papa zo bet sa musique biso tozo mona ka papa zo tiaka boye aleluya se zo tiaka ka boye nzoka ndezo zongisa ba kake o ba mandai kotinda le papa che bombula ekatani sima na yango bato bayaki balobi bazo ko lela bato bakufie bato bakufie kaka place nini bato bakufaki bisiko yo babongiselaki biso bana papa Simon Kimbang papa lobi bon to lata to zonga en tout cas eloko wana epesaki biso malili na bo moto boye to kokene mbangu mbangu poto kene kofanda nzoko ande basi bastandeli bino piège ya liwa likambo wana ezalaki likambo munene pe ya isengo kati na biso bana ya papa Simon Kimbang.
Merci Nabalandi, tant que vous allez, tant que vous témoignage, maman, parce que vous avez un concert, vous avez un concert, vous avez un concert, vous avez un témoignage, vous avez un concert, vous avez un concert, vous avez un concert, vous avez un mais, tango, na télévision, zali tango, na kanisi, pona mama, merci mingi mama, na mayonu so limbo le libiso, na tina ya centenaire, na tina ya mubu oyo, toto nine sengo. Merci mama, wana to tikio, okene malamu. Na kanisi, bino moko bolandi, to komina biso presque na suka, ne to prometa ki bino, to zasu na bezo ya mama moko pote, to koko silisa, na mwa tango oyo, e koki. Yangwana, pour pesa biso mwa tango ya solo na kanisi ndenge naza ko loba tango nyoso ete evêque mbangi seza tango nyoso tout liboso na bino sima na bino na bandaku na bino na ba mir na ba mbetu na ba chambre esika nyoso to sengi subolim sidenge to lobby ete mwa vide kotaki mais o wana mabongisi na tango oyo to zali susu na moko o azali susu moko kati na lingoma ya tataki mbangu ye tokutune mwa mituna akoka kulimbulela biso maitoza kumona mukini nenge ningani na yangona kobaluka pa ya mama na kutuna mama kombo na ye na kutuna misala ya salaka mama na biso mbote mbote papa mama mutune zaboye na moni olati kitoko olati vert blanc maputa ya bino bakimbangiste oye bisa biso kombo na yo za nani na kati na lingomba musala nino salaka pe oza nani na kati na lingomba merci papa Kombo nanga maman bébé Ramazani Fanny nazali bongo maman Selo na kati ya lingomba ya papa Simon Kimbangu. Merci. Toyoki maman Selo. Maman Selo kosakana te donc lelo oyo azana mabomba mia kitoko na mituno to kotura poko ko yanola biso pamate maman Selo azanga nganzame munene azapekaka misala ya kosala neti ya papa pasteur. Mama mutuna nga liboso bino bakimbangise bisengo bokomi na ngona ne oyo bokomi ko ganga bisengo ane soki nazoka soki ya kimya soki ya pe nazoye ba 2018 ba ne leka kebele me bisengo nene bozana ngona 2018 oyo merci papa na mutuna na yo 2018 papa tuzane singo nene misengo maya makasi papa na 2018 oyo biso to komi si lelo yo tozo pesa nanu papa Simon Kimbangu kianga ni merci mingi bamba te ane oyo ane oyo ezali ane moko biso to tondi ne sengo depuis ka to kotaki banda le 1er janvier 2018 en tout cas toza pina ne sengo pona nini parce que papa na biso papa Diangenda Kuntima Joseph mwana ya misato ya papa Simon Kimbangu a botamaki na 1918 ko banda 1918 wana ti na 2018 oto komi lelo ekoksi 100 ans okay. Papa na ngai na 100 ans nyonso nzamba sala kalikambu na ye papa na biso papa Diangenda Kuntima okoksa 100 ans le 22 mars le 22 mars wana papa na yebite bisika nini tokozalela yango nozo mona biso zana isengo parce que papa wana azala ki penza biso to bengiye champion des champions les grands bâtisseurs les professeurs des professeurs les professeurs de 40 ans ana ba kombo e bele obiso to pesa kai obiso to benga kai parce que papa wana sali mingi na kati na lingomba na biso tio mona biso to lata ba vert blanc boye donc matea ya papa wana ko lenisa ya tata wana mai o ya sala sacrifier vie na ye pona biso pour ma papa yango nzo mona toza ko ganga toza ko sepela toza ko kembelela na bosa na kine bandeli na introduction nanga malgré na za mama selo na za pe mona koreki soki koreki lelo biso toza na ko sepela makasi papa poto yebi ete wana ai wa to simba mina ye donc to simba mana nzambe donc to nzamba so ko sa 100 ans papa nangai donc esengo na biso ça vraiment makasi toza ko sepela mingi nini to kembelela le 22 mars on toza ko bonga mapinza na kati ya mobulu ute bandaki merci mama nenga na siliko promettre bino toza na mama diaconesse boyo nenga koti na kati na muzindo na tina ya likamboyo ya bisengo bazana ngo me makamu na retenirwa na lobile batisere lelo oyo lingomba ukupesa biso befeto ki batisere na ye asali nini eloko nini atiki na mokilo leloyo oyeza kobona na ke oyeza evre papa de ngenda na le ki batisseur mbozo ba ki le batisseur a baptiser nini na kati na mokili ah papa
vraiment faut zaka yo papa moto tout na bilo quoi na yebi na so comprendre parce que o yebite mais na ba oyo ba lingi ko yeba o pe ba na nda ko ba o ba yebi likambo yo so ki na lobi les bâtisseurs o ya simbi lingomba o ya sali lingomba na biso ezala lo lenge ezali lo yo ezali papa de ngenda kuntima omoni na tina nini parce que tangu papa Simon Kimbangu o ya liputa ya 21 azalaka ko yambaye bazalaka ko yambana tangu moni papa ni so tangu so yambabana na ye tangu so ka yambiye mwana zo ko simba papa te papa tu kan zo ko simba ndoto te donc ezo le kaka ka bon ezo ye bana te pour te dire que bazai kaka mutu mwako papa Simon Kimbangu o ya liputa ye wana sikoyo le bâtisseur ye wana papa di ange na kuntima yango wana papa yango na lobi le bâtisseur parce que ye ne muta simba ki lingomba bien ka sala ki leki na kati na bayaya na ye makambu nyo se sala ki pai na ye et puis sama ki pai na ye ye muta bâtir lingomba oyo ndenge bayo kana ki ye na tata na ye yango to binga ki le professeur de 40 na kati mo muke mama na place wana ningo zo ba le bâtisseur et loko nino ezo la ki sa synonyme le lezo mona na kati na mokili peut-être la tonga ki asalaki pesa biso ata moko oya tonga ki poto yoki ba musuba bio atonga ba ndako atonga ba université atonga ba école ba dispensaire ya solo pesa biso na ndaki sana yango moko oyo yebi ezabe to mibale papa ba exemple les ebele soki na bi les bâtisseurs donc ezana nzoto pe na molimo ko bâtir lingomba na biso papa yange na tonga ebele atonga ba école atonga ba hôpital atonga ba université atongi ba centre d'accueil atongi mingi atongi ebele biso ta ba ki mangi se papa tozala même so vache mère te mais tata wana alakisi biso lo lenge ya komi tongela lelo ba mokili baza ko ganga ko komi tongela o se prendre charge boye boye papa biso to si banda ko se prendre charge banda kala banda kala papa ya solo ya solo bomuni bisengo mama za nango pona ko silisa mama ningena tuno motuna oyo na tondu vraiment ne sengo ndenge bosela ko lobane bandeli nangai oyo donga papa na ngenda biso nyoso tu donga centenaire oyo tozana eloko oyo tokozwa me ningena tuna kati na bino na lingomba centenaire ango ekozalela wapi fete yango pe bozo bongisa nini oyo ezake mokile mona bosepeli na centenaire wana. Merci papa. Biso nde toza boye, biso to bakimbangiste, tozo bongisa likambo munene ya centenaire oyo na mboka nkamba Yelusalemi. Parce que biso nde tozali awa, leo to se retrouver à Nakacha Londres na mikili na poto, mais miso na biso kotalaka na ngomba ya Yelusalemi. Na Yelusalemi kuna na nkamba Jérusalem ya sikande place biso to bongisa makambo nyoso toza okende kuna. Toza kokende kuna, tozali na mise o tozali kotunga. Yango nde zali kado munene eloko munene oyo tobongisi na 2018 oyo yango ne tokofito iko inaugure yango le 22 mars mpona kolakisa misala ya papa Simon Kimbangu oyo asalaki mpe oyatika na kati na mokili nyonso ekozala kuna nyonso ekose retrouve kuna yango wana tozali kobongama mpo ete mize wana ekoka kosila papa na yo mpe papa na ngai toinvite yo yaka omona mkolo wana ya le 22 mars ndenge nyonso tokokembelela na mbanza Yelusalemi. Ah bon, mpona kosilisa donc afeti yango mokili mobi invite bato kose de trouver kuna probleme ezali te. Probleme ezali te papa, biso toza bakimbangiste yo pe ndenge oza wana ata musu na kozanga koyeba oza kimbangiste bo mutu mwindu nyonso azali kimbangiste tokose retrouver kuna tobengi ba nyonso ba mokili oyo balingi komona monene ya papa Simon Kimbangu ya koyeba le centenaire wana le grand bâtisseur le professeur de 40 ans mai oto ko salama mai nini ko salama mkolo wana papa ba invite ba zebele mikili nyonso ba americain ba kozala wana ba europeen ba kozala wana les 5 continents boza invite papa na nkamba Yelusalemi. Merci na kasi to komina biso na suka ndenge na sele ko loba na bino balandi boyoki mama selo akoti biso na kati na muzindo yonanga balobi centenaire wana tozali soyez les bienvenus contactez biso ba numéro téléphone eza wana tokopia bino ba disposition nyonso tu ndenge ni bokoko sala po bozala na centenaire wana. Merci mama na sepeli mingi nzambe abatela yo. Thank you very much. Na balandi na kanisi ndenge na selaki koloba bosili koyoka en tout cas mwa tango topesi bino na tina ete bokoko yeba bakimbangi sesengo bazana ngona tina na centenaire.
ya solo na katitu kumina suna suka na bililingi tozalaki na ye moko mumanyolo ya machine oboza kumona bililingi ya ndenge na ndenge ye moko papa naze limpanga azakati na biso tozali na ndeko wako pesa kema boko papa jeje papa fani bangoni osubaza na kati ya honi tozalaki na wana poko alelo metopesi bino promes ete tozo sala emisyo mobimba naba pastor ndenge oto kozalaka boko mona yango poto za na kati na muzindo toyeba likambu oyo ndenge nini ezali na kanisa na poko alelo tosuki wana na pesi bino bambote tomonani à la prochaine.